merci lisusu pour la occasion favorable au pesibiso lisusu pour na koloba na tina na yonkolo umisama mokeli na nyonso mokeli na likolo na se ya biloko ezali komonana na ezali komonana te toza reconnaissance Nzambe pour na ngolo zosala biso chaque jour afin que kolo toyeba komona moi oyo za kobimisa topamboli yo pour na temps oyo ebongisami nkolo tika ye tozala lisusu na baleofre na ngai nakita yo tombwama ngai nabunga yo mimonisama na katikati na mateya na biso ya lelo Nzambe tosengi molimo mo santu yenda ya kolobela biso tala libota no Nzambe baza na posa ya koyoka liloba na yo ebiolobie na batango nyonso Nzambe na batango na papa na biso ya kala yo lobaki na bango na nzela ya basakoli me na tango yo zwa koloba na nzela ya mwana kolo tosengi assistance na yo loba pote libota na yo eba kobikisama fongola biso lisusu matoyi ya molimo mpona kososola oyo nini yo papa ozali koloba na eklezia na tango oyo ya suka topamboli yo tokumisi yo kati na kombo na mokonzi Yesu azali nkolo mosungi mpe mobateli na biso tolobi amen. Nzambe azwa lisusu lokumu mbote mingi na bandeko nyonso boza kolanda biso bisika bozali toye lisusu lelo na ngolu na Nzambe mpona kotalisa biso liloba na Nzambe esi bandeko nyonso bazolandanga bisika nyonso bozwami bambote ya mingi Nzambe azwa lokumu azosala biso grâce ya kokutana nzela ya media na nzela ya net toza kokutana tozali kosolola liloba na Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, toye ndenge tolobaka merci na émission na biso oyo nde tolobaka ntango nyonso émission na biso évangile éternel toye lelo na message na biso ya koloba na tina thème na biso moko Nzambe apesi biso lisusu lelo ezali racheter le temps car les jours sont mauvais. Bien-aimé dans le Seigneur, lolo tokolobela lisusu na tina ya tango bandeko balingami Bible ezotalisa biso lobi heureux le peuple qui marche au son de la trompette. Esengo na bato bazo tambola na koyoka mongongo na kelelo bien-aimé. Nzambe azoloba na Mose alobi na Mose alobi sala kelelo ya deux trompettes osala kelelo ya sorte mibale. Trompette ekobeta avec éclat pe ekobeta sans éclat. Et na biso ke libota na Israël bazali kotambola au son de la trompette. Tango trompette ezobeta sans éclat esengelaki na bango ba se rassembler. Et tant trompette ezobeta avec éclat esengelaki ba marcher. C'est-à-dire o bazalaki na camp esengelaki sikoyo ba bima pe ba marcher. Oh gloire soit rendue à notre Dieu. Trompette mi balo toza kolobela à la loi et au témoignage. C'est pourquoi bien-aimé lelo tonga tolobela thème na biso mususu tolobaki trompette pe na tango na biso eza kobeta bandeko na ngai. Et trompette ezobeta po rassembler biso eza liloba oyeye yango nde ezobeta po te batu bayoka ba se rassembler autour ya mwana pate pamba te komami là où il y a le corps c'est là où s'assemblent les aigles. Gloire soit rendue à notre Dieu. Vraiment nazo pambo bandeko nyonso o baza ko sepela na évangile o baza ko landango lokola momesano. Et bien aimé ndenge tozolo batolobi lelo toza kolobela thème na biso to pe mamali kama na biso to tirer na mokanda na Ephésiens chapitre 5 verset 16 liloba na Nzambe elobi boy rachetez le temps car les jours sont mauvais. C'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur. Wana tokititi na 17. Et bien aimé dans le Seigneur ndenge tozoloba lelo tokolobela o ezali temps na biso tope kosomba ngonga pamba te mikolo ekomi mabe ndenge na badai koloba na tina ya ba trompette tolobi ke trompette ezobete soko ke ina na mokanda na biso na 1 Thessaloniciens chapitre 4 16 à 17 kuna okomona lolenge ni bezo ba biso lobi ete e na tango wana na tango na suka eza na trompette ekobeta tango trompette ekobeta ba oyo bakufaki nde bango bakosekwa premièrement pe biso baye oyo tokotikala bakozala nanu enlevé. Bien-aimé dans le Seigneur, trompette ezali kobeta pe trompette ekobeta na mokolo na suka. Mais lelo trompette ezobeta eye pona kotalisa yo ko réveiller yo zali kolala. Bible zo ba biso lobi réveille-toi toi qui dors. Bien-aimé tozana tango moko eza ya pasi tozana tan o esengeli libota na Nzambe tozana kolala te.
miso na biso ezala ya kofungwama po te Christ ayaki po te bato bamonaka te bamona. Bien-aimé dans le Seigneur, nde na bande koloba tozoloba thème na biso ezali racheter le temps car les jours sont mauvais. Bien-aimé na ngina biso ke temps o tozali eza tango moko ya mabe, eza tango moko ya pasi. Et tant tozolobela temps, bien-aimé, Nzambe à travers toujours na notion ya temps. Tango tozoba temps ekomi mabe, bien-aimé, temps o bazolobela biso eza temps nini? Eza temps oyo église eza ko traverser na sena moy oyo. Eza temps oyo mokili ndenge eza kokende. Engana yo ndeko na ngai o tolandaka ba information oyo toza na kati na mokili oyo tozomona makambo nini eza koleka. Et lokola sentinelle, lokola serviteur, on zamba zotuna na mukanda na Luc chapitre 12 et 40 verset 42. Bible zo banabso lobi, quel est ce serviteur fidèle, topé économe fidèle et prudent que les maîtres a établi sur ces gens pour leur donner la nourriture au temps convenable. Et n'engene bisa ba serviteur au bazolandanga que l'église ou le peuple de Dieu n'attend comme bazana posa ya nourriture au temps convenable. Et n'attend oyo mokili ndenge komi na moment oyo biso toza ko passer et senge to memela libota na Nzambe liloba oyo ezali au temps convenable pona ko préparer mwasi na nkolo. Bien-aimé dans le Seigneur de na banda koloba yonanga toza na sena moyo oyo. Yonanga toza na temps oyo. Oyo nini tozomona makambo ezo salema na mokili. Bato balandaka ba information, bato baza ko vivre na sena moyo baza ko mona makambo ezalaki mabe, makambo ezalaki ya pasi ya somo, lelo yango nde eza na katikati na mokili oyo. Tozomona basi na basi bazobalana, mibali na mibali bazobalana, tozomona mundatali na information bala musu mukoleki mwasi moko ya biya loko alekisi age amibala ye kwa sali mariage ya ye moko. Bien-aimé, eza makambo ya pasi ya somo pe ya mawa. Et tokoloba pete kutusa kote tango tokokoma na kati na église makambo ya somo ya paso komona pasteur musu ya zoko bondela ka pona bato pona ayesa bango makolo ekoka na makolo ekoma milai. Donc bato baza mikusa nyoso bakende pene po ya kolisa bango. Oh bien-aimé, quand vous verrez l'abomination établie dans le lieu très saint, que celui qui lise les saintes écritures fasse attention. Bien-aimé, le loto yoko benda bana nzambe mato to yoko ebisa bana nzambe to sala attention po tango ekomi mabe. To somba ngonga bien-aimé dans le Seigneur. Tant otozali bien-aimé eza kozana kati na distraction te. Pas si pe mawa po bana na temps oyo bazoko comprendre tant nini to otozali. Bana nzambe bazana kati na distraction. Ele na yeko ebisa ndeko moko azolanda bima na kati na distraction mais bien-aimé. Bima na kati na distraction po te mokili oyo eza voué na destruction. Mokili oyo esengele bebisa ma bien-aimé. Lokola na temps ya Noé. Biobi mabe sengele mata. Mabe sengele mata. O tozomona temps moso eza muke bien-aimé. Biloko nyonso ba signe ya temps o ba pesa ki biso o bible lobelaki lelo toza komona bilobaki na tina na nzala. Est-ce que toloba na tina na nzala? Na tina na crise économique. Est-ce que tokoki ko rappeler bato na crise économique? Na tina ya makambo nyonso ezo salema ba soulèvement, ba guerre partout, mabe nyonso ezo kota na mokili. Est-ce que ngana o toza komona to toza komona te mes bien-aimés dans le Seigneur? Mabe ko mata, ezo mata. Nde tango mabe ezo mata, Nzamba azo regretter lokola na ta Noé. Na ta Noé mabe mataki Nzamba obi a regretter lo lenge ne asala ki moto. Mais bien-aimé, eloko moko motu ezali ke tango nyonso oyo mabe ezo kota, tango nyonso oyo pasi ezo kota, tango nyonso oyo mabe ezo koleka, bien-aimé, Nzamba zaka toujours na libota ne wa bongisa ki oyo ako épargner. Et Nathan Noé a se trouvé qui juste intègre. Nzamba moni Noé intègre. C'est pourquoi Noé a qui épargné yena libotana. Est-ce que le long Nzamba ko mona mutu moko côté intègre? Oya telemi Nathan oyo. Na mikolo etant o église eso traversé. Nathan oyo otozo passer à église ya Laodicée. Bien-aimé, mutu moko akokote maton Nzambe amona ye intègre, pe juste pote azala épargné na katikati na oyo makambo oyo ya na mokili oyo na makambo oyo ya pasi pe ya somo oyo soleka na katikati na mokili oyo. Bien-aimé dans le Seigneur de tozoloba temps ezalaka Nzambe bien-aimé. Et ton moni temps ezali durée dans laquelle se succèdent les événements le jour et la nuit. Temps ezali temps oyo muto oyaza ko vivre esengeli asala attention bien-aimé. Na verset na biso français courant bazolobela na verset na biso chapitre totangi balobi
racheter au bazolo bango, faites un bon et ce mère alobi alobi, mettez à profit les occasions qui se présentent à vous. Bien-aimés dans le Seigneur, Nathan Otozali, tant autant we komi mabe, tant oyo sengeli bana nzambe batema ba s'élever, ba panza sango malam, balo banatina nankolo, ndenge pasteur moko alobaka alobi, panza sango partager ba message pour te sango nankolo eyoka na mokili mobimba. Tant okome sengeli mwasi nankolo telema, asala musala, abenga batu ba ye pa na Christ, ayebisa batu ke tant okoma be batu ba bima na distraction, batu ba bima na katikati na mokili oyo, batu ba bima na katikati na makambo ya somo ya bosoto, oyo ezoleka na se na moi oyo. Makambo nyonso ekoma ezalaki mabe lelo yango nde tozomona ekomi malamu. Makambo nyonso ezalaki autorisé te lelo tozomona yango nde ekomi autorisé, bien aimé. Mais est-ce que libota na nzambe bazososola makambo oyo? Na nde koloba église eza na temps oyo tozoba église ya temps ya Laodicée. Et so totali caractéristique ya église ya Laodicée, tokomona église ezali ni chaud ni froid. Et bien aimé, tango kotala Christ azoloba ni na lobi, tango azomona bango aveugle peni. Or qu'un aveugle ne peut pas conduire un aveugle. Nous quittons bango nyonso bakokende bako s'enfoncer na libulu, bien aimé. Et tant que toza na katikati na église, tant que toza na katikati na temps oyo, bien aimé, wapi batu baza ni chaud ni froid. Bien aimé, batu ba ye na église, mais batu baza na kati na distraction. Mutu so une église de poka kakutana na batu tellement biso en Europe, tozaka toujours enfermé dans ndako tika na kende église, église est comme nango li à distraction. Et ça sous ceci quand to batu ba kende ba préparer bon moina bango pour na bokonzi na likolo, bien aimé. Na na biso ke bon moina biso esenge to préparer ngo pour na bokonzi na likolo. Bible bito za batu ya se na moi oyo te, bien aimé dans le Seigneur. Etant mabeza kokota ya mingi, bien aimé, Nzambe azoluka peuple oyo a ko épargner lokola na ta Noé. Oh bien-aimé dans le Seigneur, tolobi église à la Odyssée, aveugle et nu. Zamba zomona bango tant to baka aveuglement selon Zambeza ignorance. Ça dit batu baza ignorant na makambo ezole kanatan oyo peuple de Dieu misweza ya kokangama basa kokoka koso sur la tête tani no tozali. Na biso ke tango bible ezole biso ke écrit kola koya lokola moyibi. Akoya lokola moyibe pa ina bato ba yebiete. Mais pa ina biso bien-aimé to kozala vertu. C'est pourquoi tant où yango baza ko avertir biso maloba na Nzambe ko yebisa biso ko pesa biso ba signe ba tanto ko yeba tanini oyo mobaye dal bala lingi kokoma, bien que mokolo temps minute wana eza réservé na yenkolo, mais quand même ba signe ko sala oyo ko lakisa biso ke kolo na biso akomi kozonga yango ba signe otoza ko mona, bien aimé dans le Seigneur. Peuple na Nzambe baza ignorant. Et tant baso beda biso aveugle et nudité selon Nzambe, Nzambe so mona batu bolumbu, ça dit misala ya batu eza malamu te, misala ya batu baza ko porter eza malamu te, bien aimé dans le Seigneur. Et yango lelo da yeko ebisande komuka sa kolandanga na temps oyo tikala na distraction te. Obi manakati na distraction, bien aimé dans le Seigneur. Kolo alingi kozonga. Biobi ko sala lokola na temps Noé. Na temps Noé batu bazalaki ko bala pe ko balisa. Batu bazalaki na kati na distraction. Et tant Noé nzamba poni nzamba lobi na Noé lobi Noé tonga arche. Et tant Noé zo sala arche, bien aimé. Batu pe bazalaki o bazai ko seka. Batu pe bazalaki o bazai ko tuka Noé. Batu pe bazaki koloba pe mabe na ete ye na tomoni ya bandi liboma. Ate ye yo so mona bwatu batonga kango na mai pede na mai po tango ezo sisa kaka mbala moko ekote yo kende kotonga bwatu likolo na ngomba. Me ba yeba kite makambo nini Nzamba bongisa ki, bien aimé dans le Seigneur. Lelo na osa elo exhortation nalingi ola muka Bible bi tola muka na kati na pongi. Nalingi ola muka yo lali mwana na Nzambe wala akoti na kati na distraction. Oya zongi sim ota mususu kondi mesilio. Ezo siloka pona makambo ezoleka. Oh pasteur asali boy. Oh kingada zongi sibo, est-ce que yo ndimela pasteur? Bilobi Christ ndaza modèle na biso. Bato nyonso bazo kwa failli, seul Christ il n'a jamais failli. Oh mes bien-aimés dans le Seigneur. Nzamba zo bana Noé alobi tonga arche. Et arche à Noé tanga zo tonga. Ezalaki na porte, ezalaki na fenêtre, ezalaki na escalier. Oh bien aimé dans le Seigneur, mikolo kwa ta musuto kolobela na tina bamba kambu oyo. Mais ngena biso ke tant et pas ina Nzambe ezalaka important. Tant et pas ina Nzambe ezaka kolekisa na pamba te, bien aimé. Nzambe tanga zo bana tango wana esengeli totosa, esengeli totia maloba na ye en pratique, bien aimé. C'est pourquoi komami aujourd'hui, si vous attendez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur. On a so bonde lande komo kwa zola ndanga kokanga motema tende konangai kokota na distraction teta muso zolo babalo kaka boya zako ya. Mais na que il y a un temps pour toutes choses. Ecclésiaste azolo ba il y a un temps pour naître, il y a un temps pour mourir, il y a un temps pour manger.
manger, il y a un temps pour boire, il y a un temps pour pleurer, il y a un temps pour rigoler. Bien aimé, les kamanakambo ezana tango na tango mosusu pe ke atandeke so ba ke Christ amiyeli na noté, mais liwa o eza kozinga biso partout bien aimé dans le Seigneur. Oh, ceux qui nzamba zotika yo en vie, eza pote otala bangonga oyo lexi racheter le temps car les jours sont mauvais. Otala batan oyo tamboli, distraction ozalaki nango, obimana na temps oyo na mikolo mo etikali, yo oyo bako racheter yango bien aimé dans le Seigneur. Christ akoya poisa. Akoya kozwa ngai na yo bien aimé et lelo toza kobetaka c'était tozo koya lokola ba sentinelle bebi soki toyebisi bino makambo te makira na bino ekoto ekokoya na mitu na biso kasi soki toyebisi bino eke bosaleli te nzambe akotuna na bino moko bien aimé dans le Seigneur na lingo bima na kati la distraction je sabana na nzambe bien aimé komona na kati l'église à la Odyssée soki na suka kisa so babi je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un attend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Bien aimé, verset oyo. Et ça la capone à bapaga. Na batang wana to bongore motema to bande ko kene ba évangélisation. To sai comme ma verset oyo. Apocalypse 3 oyo. Verset 20. Mais bien aimé ngena ça pour na ba chrétien. Et ça ba chrétien belé Christ azana ye déjà na libanda. Mais alingi azobeta lisusu pote azonga na epai na yo ba chrétien belé Christ sa bimi na ye mais bazana kati na église bazokende na kati na église bazokende bazoyemba mais bon moenda bango est-ce que ça préparé bon moenda est-ce que ça préparé bien aimé tozokende ka po bamona biso ke na yaki et comme lokola kaka nini soki na yete pasteur akobenganga soki na yete osala mais est-ce que nazoke pona kobungisa bon moenda nga bien aimé dans le Seigneur de tozoloba Christ aye lelo ko rappeler yo aye lelo lisusu kola musayo bien aimé potenini yo oyeba lisusu ko racheter temps bien aimé tozolo batan mikolo ezamabe mikolo tozobe ezamabe zanine wapi ba puissance ya monde ya ténèbres et s'élever et c'est telemi pot et dominer likolo na bana na Nzambe et dominer likolo na basal na Nzambe. C'est pourquoi elobami na liloba na Nzambe même les élus seront séduits. Yango lelo comme sabino te tant bozo mona ba élu bazoza la séduit moto na Nzambe moko yebaki moto na nguya lelo moni ya komi ko sala makambo ya bosoto lelo moni ya komi koloba ya par ya mokili bien aimé ka musayote azaka élu oyo aza séduit bene ba kozala séduit yango bozo mona ba serviteur de Dieu belé ba koti na ba science ba koti na ba makambo belé parce que tango e komi mabe mikolo e komi mabe bien aimé dans le Seigneur yango na sa serviteur moko oyo azo tala ta mususu baninga ministère ezo progresser ya yetelemi esika moko oh mon bien aimé dans le Seigneur kokende ko simba bisimba simbate kokende ko sangisa te bien aimé dans le Seigneur. Bible ne peut servir 2 maîtres à la fois. Nous servons Christ. Toye na distraction et koti na bana na Nzambe na ba serviteur de Dieu. Tozobenga ma serviteur de Dieu mais or aussi to komi ko servir maman. Tozobenga ma serviteur de Dieu or to komi ko servir ba Nzambe mosusu bien aimé dans le Seigneur. Oh nalingi o racheter le temps. Nebso ke mikolo e komi mabe bien aimé. Mikolo e komi ya pasipe ya somo. Zamba zo saila tanzamba lobi na nowe alobi kota na arche yo libota na yo mobimba pena banyama et bien aimé tango kotala noa zo kota na arche azalaki na 600 ans pardon azo kota na arche metango noa abimi na 601 okomona bible lobi Noé fit sorti dans l'arche. Oh bien aimé Noé donc ce toko basali une année na katikati na bateau. Donc Noé a vu une année de la grâce. Oh Christ a dit l'esprit du Seigneur est sur moi car il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle, pour délivrer les captifs, pour guérir ceux qui ont le cœur brisé et pour proclamer une année de la grâce. Alléluia. Gloire soit rendue à notre Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, rachetez le temps car les jours sont mauvais. Rachetez le temps, mon bien-aimé, aux Olandangai. Nalingi tan lobo ezo yepai na yo et renouveler yo. Lobo et révolutionner yo. Olongwana nu na kati na distraction bien-aimé. Letozolo banatan we ko mabe ba puissance au monde ya ténèbres et dominer di kolona bana na Nzambe ba lisumu et dominer di kolona basal dans Nzambe bien-aimé
tango oyo ebelemi yo na nga tozwa bashite ya basali mosusu epesa biso nde mayele eza mpona koseka te mpona kotyola te me epesa biso mayele mpo tozala prudent mpo te biso mpe tokweya na bameme erreur te oyo bango bazosala to mpe oyo basi basali bamingi bien aimé basali déjà naufrage dans la foi me ngai na ngai nayebisa yo ke oyeba korachete tant bien aimé ntango oyo nzambe azotikela yo tant oyo ezali mpo te osaisie occasion bien aimé mokili oyo ekoleka nyonso eza na kati ya mokili oyo ekoleka bien aimé elo telema na esika kaka oyo otelemi olingi kochange te otikali le même or il y a qu'un homme oyo achangeaka te babengi ye rabi le même hier aujourd'hui et éternellement. Oh gloire soit rendue à Dieu bien aimé yo nanga tobengami ya kochange yo nanga tobengami ya kochange parce que toza rabi te rabi kaka nde achangeaka te bien aimé mais esengeli na biso sikoyo to changer marche na biso tozwa grâce dans nzambe na pamba te bien aimé grâce eye epai na biso tala ngolu na nzambe bien aimé dans le Seigneur nde tozoba ntango nyonso nzambe aza koya mpo te abenda bana na ye matoi mpo te ayebisa biso te ngongo ekomi mabe mpo te ayebisa biso te ngongo oyo tozali eza ya pasi yo moko ozomona bien aimé tala makambo nyonso ndenge ekomi na noir sur blanc eloko moko ya malamu eza susu ya mokili te bien aimé dans le Seigneur tozozela kaka mokolo yango le jour J nde tozoba Kriste akoya lokola moyibi mpo na bato oyo nano bayebi ete bato baza na kati na distraction bao baza na kati ya distraction nde Kriste akoya lokola moyibi kasi biso toyebi bien aimé tokozala déjà préparé mpo te basigne ezali toza na basigne bilembo oyo ezotalisa biso ke mobali na libala esengeli aya kokamata mwasi na ye c'est pourquoi na temps oyo nde tozoba to racheter le temps eza temps oyo ngai na yo serviteur de Dieu bisika tozwami mwana na nzambe totelema na katikati na ba Facebook na katikati na ba media partout topanza sango na kolo Yesu Masia tolala pongi te bien aimé eza temps to s'élever eza temps ya baguerre te ya bitumba te ya ba bagarre te mais eza temps oyo ya ko s'élever afin que kombo na nzambe eyokana tala moyini ya azosala propagande moyini azosala propagande ya batata na ye moyini lelo makambo mosusu ezalaki ya pasi ya somo lelo meme na baafrike na bamboka na biso ya Congo ozokende koluka mosala bazotuna oza na loge nini ezalaki so likambo ya somo te kala ezalaki soki moto aza na basiance akobatama moto aza na nini eza makambo moko ya soni me lelo eloko moko ya soni ezali te bien aimé makambo oyo nyonso tomonaki ezalaki mabe makambo oyo nyonso tobandaki komona lelo ekomi malamu totala même banete basigne est ce que ezolakisa biso te ke eza na quelque chose bien aimé mais biso tozobongisama mpona événement moko toyebaka ke kanda na nzambe ezomata mabe teleme ezokoma ya mingi kanda na nzambe ezomata bien aimé e nzambe akokita po te asala jugement eza éternel nzambe aza na bomoi bien aimé makambo tolobaka ezalaka itopi te makambo tolobaka ezalaka bahistoire te makambo tolobaka ezalaka masapo te ezalaka sambole zole te mais c'est la réalité ce sont des choses spirituelles ntango tozoloba makambo ya molimo bien aimé dans le Seigneur eza makambo oyo esengeli ngai na yo tozwa yango en considération ntango yango etelemi gloire soit rendue à Dieu bandeko ebele baza déjà prêt baza déjà na koningana baza déjà kosala mosala na nzambe yango nazosenga bandeko nyonso bana na Finlande baserviteur opoza na kati na Finlande totia nyonso à côté tolongola distraction tolongola barancune tolongola un tel boye bien aimé bibelobi une maison qui est divisée en elle-même est-ce que koki ko subsister. Nous sommes dans la maison de l'Éternel et c'est que tous allons tous unis bon moko pour nous faire face na ba ruse to faire face na makambo oyo etelemeli biso oyo etelemeli église bien aimé dans le Seigneur lelo tozoloba soki tosombi ngonga te bien aimé ngana yo ekozala pasi nangi totanga pona kosukisa nde nalobaki nazosala kaka exhortation oyo pona yebisa yo ke olamuka na kati na pongi nazosala exhortation po te nayebisa yo ke Christ alingi azonga et natan o tokomi mabe yo mwana nzambe place na yo ezani lolenge komami et quand les fondements sont renversés le juste que ferait-il natan o makambo nyonso komi mabe natango nyonso toyebaki tant bazoloba o moto na nzambe tant bazoloba église bato bazo respecter même église bato bazo respecter ba yebiki église esika présence na nzambe ezalaka mais lelo bien aimé ekomi esika ya pasi ya mawa
eza kutu na pasi okende koteya mutu liloba na nzambe yoka kaka abotika bamakambo na bino wana abolongwa na kati na badistraction mpo na nini. Bien aimé dans le Seigneur, Christ alingi azonga yango ngana otorachete temps oyo nzambe azotikelo eza po te yo s'enfoncer na mal te, eza po tokota na kati na distraction te, eza te po te eza po te yo bongisama. Tant oyo nzambe atikelaka yo longueur a temps oyo azotikela yo ezalaka patience na nzambe. Mais bien aimé dans le Seigneur, nde toteyaki na message na biso sur le dit vierge tobaki Christ akoya. Bien aimé dans le Seigneur, nabaki totanga Romains chapitre 13, Romains chapitre 13 verset na biso 11 mpona kosukisa. Nalingi mpenza ndeko na nga ozwa temps mpona kolanda message oyo. Romains chapitre 13 verset 11, Bible lobi, cela importe d'autant plus que vous savez en quel temps nous sommes. C'est l'heure de vous réveiller enfin du sommeil, car maintenant le salut est plus près de nous que lorsque nous avons cru. Gloire soit rendue à notre Dieu. Zamba pambola liloba na ye yo moko yoki Bible lobi tan oyo yango nde sengeli biso tolamuka na katikati na pongi, tolamuka pongi oyo Bible tesaka biso ezalaka mingi distraction wana pe tolobeki na tina sommeil ya badi vierge eza distraction oyo libota na nzambe baza nango. Bato baza na katikati ya distraction lokwa na ntango ya Noé kobala kobalisa koluka miracle koluka bakambo ebele bien aimé. Mais bato bazobosana ke Christ akoya kokamata mwasi na ye moto aza préparé. C'est pourquoi tombi bongisama po na rencontre ya époux bien aimé. Lelo nzambe atiaki biso cœur na yebisa yo racheter le temps car les jours sont mauvais. Récupérer batemps oyo nzambe tant musu ki Christ ayaki na moment wana enge kozala pasi pona yo ndeko nanga banda ko récupérer ngo racheter le temps car les jours sont mauvais. Mais bien aimé dans le Seigneur, tika ete nzambe apambola yo ndeko nangai oyo kiloba o Bible biso ki toyoki mongongo na nzambe tokanga motema te etango biso tozoya tozopesa temps na biso bien aimé tant ebongaki na sata makambo mosusu toyepote toyebisa bino de la part du Seigneur eza nde tolobaka mpona bamedia te soki ezalaki mpona koya komimonisa na baneti mbe ntango mosusu biso mpenza tolingaka badiloko wana te. Mais nde Paul azobala na insiste même manette imposée pour annoncer la parole de Dieu soki tozo ezaka pour rien que pour la parole de Dieu po yo kaka obika mokolo wana yo ozala sauvé. Mais bien aimé dans le Seigneur, yango nzambe apambola yo nakosepela mingi olandaka mateya nakosepela biso kobeti kaka oke na YouTube obeti servante de Dieu Mati ekala okomona ba message ekobima ena lisungi na nzambe ndenge tolobaka baton ezalaki biso mwa mobulu mbete basoki mpe nzambe alobi te tovandaka kimia. Mais soki nzambe atie quelque chose tokoya po te toyebisa bino de la part de l'Éternel. Kolo apambola bino mingi bambote na nga na bino nyonso oyo boza kolanda ngai oyo bolandaka évangile éternel bandeko na kolo Yesu Masiya bisika nyonso bozali dans le monde entier. Nzambe apambola bino ya mingi, nzambe asunga biso ndenge tozoloba tokende mosika po te mokolo yango ngai na yo to se trouver epai moko to se trouver esika oyo nzambe abongisaki mpona biso bien aimé po te Christ abongisaki biso makambo malamu alobi je connais les projets que j'ai formés sur vous, projet de paix, de bonheur et non de malheur. Yango wana nzambe apambola yo na pesi mbote mingi na libota na nga mobimba bisika bozwami kolo apambola bino ya mingi na boye tokobondela nzambe tata na biso na likolo tozongisi lisusu lokumu epai na yo moyenge bene. Merci po tolobaki na biso ete tokolia mpe tokotonda tokozala na kati na confusion te. Merci po te bano bayoki liloba nkolo tika eto esika yango ebibi oyo nyonso akoyoka ngo nzambe epota mbuma kati na mitema bana yo ndenge bible bitosuka na koyoka te kasi totia maloba na nzambe na misala nazosenga na nkolo Yesu kolamusa ndeko nyonso oyo akotaki na kati na distraction na temps oyo alamuka na kati na pongi oyo nyonso abandonaki kondima azongela kondima na ye azongela premier amour na kombo na mokonzi Yesu azali nkolo songi mpe mobateli tobondeli amen.